Le problème il est à Bopandi Botumbi. Tu as transport balionyo pour la biso fo. Dozo maraba kitasi na bango chaque jour 500 ya mo. Ana zombaki. Akangi moninga na biso wewe na ba 17. Bukani loboko bukani lokolo. Pona koela kitasa 500 pour azalaki nango. Vraiment eza pasi mawa pona mboka la biso. Osala pasi. Mais banyo na biso pona lini. Azobi misango na sima téléphone na poche ya téléphone. Mais ce que tellement wela ke te bandu bango menace bobe papa bazwa mbongo. Kuba nde mwana. Alwelo wa Ko basoda mbabeti. Babi wode. Batakita Yo Maxi, yo quel que soit Moutou, à sa infraction, yo agent de l'ordre, aux en a toité hospitalisé, chauffeur. Le problème est quoi? Tant que Moutou yo Mouta quittance, pour faire ça, il faut que 500 francs. Mais Moutou a quel ami en a qui s'est quittance. Comment fait-il yo hospitalisé comme à niveau au Bénin Makasse au Bord on est au Boucan? Ce qu'on a mis au Moutou va boucler le beau hasard. Ah, ce qu'on a on est autour parce que la mito hasard on mise au soin à Yemoko. C'est pour ça que yé biso bato moto nyonso tout parce que to yé biso nyonso tout to panzabilo na comme la gouverneur bato ya tian atia baba sala musala ba sala musala bien té un point c'est tout. Tozo senga na bakonzi ya mboka boye quittance oyo tozo futa chaque jour ya 500 tozo mona rentabilité na moté eza basali diplomatie moko ba partenaire indien baye partenaire indien baye basala partenaire na hôtel de ville. Na hôtel de ville. On va na biso 500. Mbongo wana tolingi to futaka impôt mais ekota na trésor public. Mais ko futa o biso to futaka ezo rendre c'est pour ça que le ministre a engagé le ministère du transport. C'est valable de sorte que Mbongoana est na trésor public. C'est pour ça que nous avons droit à renoncer. Nous avons renoncé par ma tête. On a dit bon, on a dit ça. Écoute, la trésor public. Aidez. On a dit manégance. Si on a gagné 550 000 francs. Donc on a dit ma camouflage. On a dit que le gouvernement est soit ma camouflage. Papa. Nabayaka na Prince Kasavubu. Bon, station ezaka pona ba kitanso bateke na biso ba 500. Na kosepela gouverneur abenda ba jana o abimisi na nzela matoi. Gouverneur Gentini Ngobila benda ba jana abimisi na nzela matoi. Vamba ujana, vam la police, vam batbosa kitanso wana abenda bango matoi na za minga olobate. Bukani to sola skoni. Mutabuka na l'hôpital kuna. Papa, biso ne toza toana posa toto ke tozonga. Biso to na posa na ete. Onini alongwa kende. Bazonzela biso kibuta zonga na ete. Tangu kibuta zalaki, makambo zalaki te. Akende tozo mina biso. Tolemi na moko. Parce que moi, je vais beaucoup de soucis. Bakangi opona quittance, tobo ite au salaire fonction au somi quittance te.
po bafutisa bato bamande ya mike bazobanda bato ba 100 000 osuka kaka 30 000 na se ya 30 000 bakozwa te biso tolokotaka mbongo te tosalaka mosala boye tomonaka mpasi na sa moi Gentili Ngobila abi biso toza mbongo te alongwa na ye soki akoka na ye makambo oyo te atika biso tolingi mambo ya kitasi oyo lisu te likolo ya 500 ya pamba otika ngo kufa okei likolo ya kitasi babanda okanga biso tobuka na mabe tofuta bambongo tolemi na biso ye nde toza akende na ye na ekosima nango kaka te mosala punda esa basalaka na tokosomba ta plaki moko te biso ta moto na ngai yango yaa na plaki te ya na eloko te do neti ngai na osoma plaki te oyo koya tokobunda na ye tika boye omona makambo na bango wana oyo akitansi biso toboya yango eza makambo ya plaki toboya yango ebele banzela oyo eza na yango abongisa yango papa nabiboya omoni biso aza nsante oyo vraimen ebimi batindike oyo ebimi oyo vraimen totumbi biwana na ko na biso ba policier ba oselo bien te banzela te basanga banzela ndenge baka ma plaque wana ya normalité tobo baka ma plaque wana batika basala musala na bango unasenga ndakosenga musala ebonga kaka musala asala musala normal mama oyo alonga awa ya normal te alonga awa tukasengisa abuka maliboko ya normal te vraiment oyo nakoloba nde yango bana ministre na bato na ye na nini na bapolisier na bato na bango misala po bayeba manière nini ya kokanga moto omona moto lokola nyama obie lokola zobo moko boye te bakanga moto na ndenge moko me toza bavolonté konyama kofuta mikanda ya leta tosombaka me na ndenge ezosalema eza bien te tosombaka moto akosomba mpe kitanse eza eloko moko esala internet kitanse ekoyebi mbula ebeti ebungi mpona moto asoka ayebi sio yo kondima te so baposi akangi moto oko 50 000 300 000 eza nini moko ekomi ye bango ayebisa biso so tosombi kitanse kombona biso etikala kobima wapi ministre alobalika mwana top kongo soko osombi kitanse bakangi yo na poko so diza kitanse ekwei il faut aller vérifier na internet bakangi yo bango moko aza machine bakobeta soki ebimi balobi osumi me lelo ekoma bongo te neti ngai aza victime alika mwango bakanganga mkomoko nasomba nini kitanse na tongo na mo ebungi me baye bakangi ngai na biso bango nasomba boye bandimaka pe te tosombaka ngo 500 francs par jour de 8h ti à 13h bango bakoti na nzela bakoma kokanga bato toza bavolonté tosomba eloko mbala moko 500 tosombaka toza bato ya moto nakobimisa mpe eloko ekwei me bango mpe bazala mpe na mashine bango wana ndenge ministre alobaki ebanda bakangi ngai na baye na mashine tobeti kombona nga soki ebimi tosombaka talaka nini nazosala mosala moto nisaka te nini te meme batelefone bakiliere bayibaka biso bo soki ebungi nasala ndei ministre bayeba ndeni ya kosala mosala na bango biso toza banyama te toza bato toza baresponsable bango mpe baza bakonsela biso batalaka bitumana baundaka na leta te toza tonyimbi mpo tosomba me eza na ndenge moko ya bien bato mobilo ekoti pamba te bayebaka mpe batala kopesaka bato mpona kosomba bajeton biso tosomba bajeton na biso kobanda ntongo ti 12h bango bakota na nzela 13h bandokanga biso toboyi te tosombaka jeton sikoyo soki mbula ebeti omona mokolo mosuku mbula ebandi obeta de 6h ti 12h biso toza bana na classe tokenda na classe obimi boye ba 13h wana ozwi moto bando bimela nzela boye bango baza deja basi bakangi deja bamashine na bango ya pareil nakoyebisa bango boye ministre ayeba ndeni ya kosola na bato na ye apesa bango ordre ke mbula ekobeta apesa biso mpe batamo boye so mbula ebeti bayimaka mpe na nzela te batikala biso mpe batan wana batikala biso batan wana biso mpe tozala mpe mwa suka ya kobula ekomi so obima na nzela boye ayebi soki etikanga awa azwi moto atomboli
neti bolelo na force awa yaya moko babuki ye awa moto na nyonso epanzani biloko ya liboso nini mpo na jeton siko aza na hôpital yebisanga siko 500 francs mpo na hôpital aza na hôpital siko moto wana bazwi bakimi na bango Argentini, Papa Fachi. Message auto tinde pa na yo eza yake. Musala auto sala eza musala ya passe. Likolo ya jeton ya 500 babuki ndeko na biso loboko abukani. Makambo aboye na mboka oyo tokondima yango te. Toza posa peuple congolais azala libre. Tozo sala misala ya passe misala eza na Congo te. Talela biso likambo olongola batu na yo na nzela. Message ya biso yango wana. miyibi balenga 40 000 nga pasi papa tosomba yango compliqué biso bango moko kaka bango moko no limite en 15 heures limite en 13 heures limite en 14 heures ka bamani bamamni basala biso oyo bateka biso na 13 heures mabe ba 12 heures mabe sosombi 12 heures bakangi bateka yango bato ti ba 15 heures ngalika molonga eza nini moni likambo ya amande oyo bazosenga bamotar eleki mingi ministre ya transport a fixé des prix au normal si bakangi moto te banango futa yango amande oyo ya 50 000 ba 100 000 moto ko ti ville to ndenge nini 100 000 amande moto pa eloko 500 mo futa 100 000 francs ezalaka vraiment kitambi so to fouya to futa fouya 2 000 francs mais fouya komi 5 000 waki moyibi nini wana ngai na bondeli bon aluka solution na bato na sinon pas tumba bango boye moko d'ailleurs kuto oyo ateka kitasi lobi akobetema makofi lobi mwana musu gouverneur ata président na bere biso toza bakino biso toluka so tosimi machete mama te bakanga biso tokosa bilanga biso toluka tonyokoma biso tonyokoma tala bana batanga me batiko muye biso yanga bona azoteka mapa pona nini boye eza bien te banyokola bandeko na biso boye pona nini banyokola bango place batekaka bango ya 21 bazobeta bango pona nini yaya balongola kobila banyokola batu makasi balongola Thank you.